conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki c'est parti. Donc, besoin vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que allez au Félé, et qui, kilo, allez compter, vraiment, besoin contact, vraiment, dès que le baraka, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, qui aident tout le monde, chinois, dès que bazalaka, vraiment, ils allaient, malam ou mingi. Mon maman, mambo maso, ok mes chers amis, tu l'as mambo m'a changé, mambo m'a bouleversé. Mambo m'a bouleversé. Mon tuñon sa moni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo, Mwamai, Wakaninda, le vieux propre, le vieux Muki. Et l'on y a fait, mon pépé à Sika. Kokota nae, le bruit cesse. Silence s'il vous plaît dans la salle. Muntu nyonso yoka ki chair de poule. Mais na kosenga na Top Congo bolanda ka chaîne oyo de Et yokani. Ba bêtise, si bino lobi boye bisaki bisake ekozala te. Information bozoki yango wapi? Tala bokolanda Kabila na Tanzanie. Na chaîne la bila. Boza biloko Bambororo. Na chaîne na bino bokenda ngo na Tanzanie ou bien na Rwanda. Tozo yebisa bino. Na machaka mote. Toza na opération takele Mbororo. Pas de pitié pour le Mbororo. Nemi Moulanya Zambororo, vrai ou faux? Vrai. Chadara Zambororo, vrai ou faux? Vrai. Janet Kabila Zambororo, vrai ou faux? Vrai. Zoé Kabila Zambororo, vrai ou faux? Vrai. Rouveroi au Zambo. Nemi Moulanya Zambo. Nyaruka au Zambo. Dambo Mambo Zambo. Mabunda au Zambo. Iyoko. Lombi Nezalaki na palais na kanisi ke na mona lioko nzoka fi wana mute aza lioko te mutu musu lioko oke wapi yo lioko oyebisaki batu ke okolongola ngai militaire parlementaire lelo otiki nga na militaire parlementaire 5 millions de combattants po mettre nga maboko siko lioko avandi na ba akomi kosenga sesele lioko nakotia na se mais soki totie na se yebisa bato na yo nyonso batie na biso bakombata tolandaka action bino bozosala soki bino bofingi mokonzi ya mboka bomatisi biso tosi soki bino bosali boye biso mpe tomati do soki tomoni ke kimi ekoti biso mpe toki ezalaka bongo. Merci beaucoup parce que vous avez dit Tiana C, Tozo Kende, na Union Sacrée ya paix. Viva Pesi Viva! Viva! Bakonzi basengi ngai na kiti sape manduki na se. Température komi to banda kolanda température ndezoke. Po Kabila lelia. Gilles muntu asali tu na longo na Kinshasa. Ake koyebisa mama Marti. Okoyoka eloko. Il a casse. Yaya. Bake kofunda nga partout. Kaka mwana wana Gilles. Mwana wana Gilles. Élevé yo. Mwana wana Gilles. Azobenga nga Mbororo.
mais oza mbororo tata na ye kombi na ye Kanambe Hippolyte mwana Marceline sikoyo Kanambe nga na sina moni ye Marceline na Dubai na moni ye mais mwana Kabila propre nga Jules nazotambola na ye kombo na ye Ibrahim Kabila lobi nazalaki na ye palais du peuple makolo siapesa nga na Chintu awa sikoyo tozobanda kokende na ye tozosala a partir ya lundi te alobaki lelo mercredi azobenga ngai tozosala programme akoleka alobi naza besoin na remercier bakolege na ngai les chers collègues combattants namona bango fara c'est-à-dire tokoyenga ye awa arange ake pami yake arange ake tina limete soki tosilisi azoli biso bavio toke lubumbashi alobi bazoluka na lubumbashi alobi camarade na ngai idps fifa na yango tolobi boye bana changu tosoutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko antombolo bato bazosala soki bomoni embouteillage wana eza baroulage oyo bazocreye bambota makasi kasongo oza wapi embouteillage ya makasi bazofinga mukonzi toboyi bagénéral ya mabumu minene awa tozoyebisa bino bagénéraux nyonso ya mobutu bazosala deja footing munene aza baramoto aza footing ese bandi toboyi bagénéraux ya libumu bazo embouteillage kuna ovandi na yo idps viva bagénéral akomela bankoyo ebelebele ezovimisa bino mabumu nakolia misunyi na batono bobosani ke toza na décembre olie tokende kosala mosala tofongola banzela merci na moko antombolo mwa mai papa yokela biso babiso toye nango eza mpona kovandisa yango na garage te bobimisa babise ebanda komema bato embouteillage eleki sikoyo ngai naza na mutuka te bafingaka ngai nango nazosenga bino babimisa ministre ya transport oza wapi oyo mosusu akende makala balomele biso mosusu abimisa balo oyo ye batransport toza na décembre bato baza ebele me bopesanga ministère wana bopesanga ministère wana ata 2 mois bokomona na kotia batransport ezomemaka bato vide ata enzeli bakofuta te le peuple d'abord tokolia na bairanium na bacoltan na biltanium na biloko nyonso baminere nyonso nzamba tokolia nango mais pour le transport totika libre na combattant acircule na mboka na peuple congolais aza besoin kocircule na mboka na ye soko tiango 300 francs mko antombolo mabeza wapi awo tozodefie sinayoki discours na yo elelisi ngai olobi ozwi humiliation pendant 2 ans babomeli yo chauffeur oreagir te papa maréchal babomi papa Gérard Mulumba Kamere abomi plus de 25 conseillers bato ifale babongisa mboka bakufi quelle humiliation chef de l'état nini bakohumilie na ndenge wana baconseiller nyonso basili fini la yango olobaki nazwi désormais nazwi siko de décision mokonzi lokola ozwi décision zwela biso bambororo nyonso bazonga epai na bango bandeko na ngai tosoutenir Félix toyebi epai na bango toyebi mama na ye toyebi papa na ye papa Mukishi avant kende ayebisaki biso Jules prenez-vous en charge siko na se prendre en charge yo koyebisa ngai natia na se ndenge nini naloba nasakola yo mutu ozoyebisa ngai natia na se na bo nakorisika kotanga komona na pokati ya bato bakoyina yo nga naza na esprit ya muki soki obengi ngai lisusu olobi ke tia na se na poti yo tobandi guerre contre yo nga naza esprit ya muki
bon muto tianga na sete ngai na zawa na kotia na se soki na moni ke peuple congolais lié 3 fois par jour soki na moni ba transport ebimi bato bakomi kosepela nde na tie na se vrai ou faux soki na moni gratuité de l'enseignement bazo saboter yango te nde na tie na se lokola mbongo azo saboter gratuitement ngai na tie na se pap nazosenga yo ya kozwa mbongo kende na ye soki oye te okokuta mbongo na prix okokuta shole na prix okokuta mosengo na prix okoya kozwela bango na prison okoya kozwela bango na pavillon 7 yango nazosenga na bakonzi bolimbisa ngai moto apesanga conseil te ngai nayokela kaka mukishi Tshisekedi wa Mulumba opesika conseil na yo na pointe yo na terrain carrière na yo si UDPS viva tolobi boye ere bazofinga biso conseiller infrastructure aza wapi so de moto ya tiangu esili te bazosala mosala te estce yo conseiller infrastructure opesi rapport na mokonzi par jour ozokanga barre de fer moko saka sima moko biso ngai nasepela nango Gilles Dozaka ngai na doze ngai na nzala yo ozolia nakodoze bawewa na biso lewewa vous êtes les honneurs merci beaucoup na mosala bozosala mais bon respecter cortège ya mokonzi eri bozolanda wana bozotia bapitopale bakoya kobeta baorange bakoya kobeta batomate eza bongo te baya kobamba biso bapompamba wewa awa eza nganda njika te awa eza chilengi te awa eza kabeyaka monga te awa eza kina bana kini oyo papa wemba yemba okanisaki mbongo ekweyaka na nzete ayemba ndenge nini outi mboka oye okanisaki mapa ekweyaka na nzete oyo eza kini nanyei bato ezosomba bomonaka bato likolo fulu te kende na sala okuta bato likolo fulu commerce na ye likolo fulu ozoteka nini likolo fulu azolokota babidon ake kosokola babido wana azoteka babido wana 200 ale batieli biso tangawisi bazotika bazotia bapetrole na kati bazotia bamafuta omoni eza na masuba motu moko namoni jour wana masuba plein abwaki masuba na se atangi bido akotisi siko asokoli bido wana atiela biso tangawi ya moto amelaka tangawisi dida pesi viva yo oza kombata verti lokola oyebi ndenge wana komelaka lisusu butei wana te kopali wana te epui nazosenga yo omoni mai nyonso ava ya komela yango fina osombi 500 fina boyi soki omoni pesi boyi songisa yango bebwaka bakomi kobeta tonga moke bazosinyale ngai eza ngai te loba fina nano boye eva omela ebimisa mai soki ebimisi komela te bapose ezebele bambololo bayaki mpona kosilisa baintellectuel congolais sikoyo nde tozobenga na bango oyo bakomi kosala bastratégie wana na butu tonga moke soki ofili boyo te etali yo covid soki 29 soki 50 ezwi yo idps viva esnel na régie des eaux ekomi tokokanga badg wana nyonso vrai ou faux epuis soki bazokontinue tokozwa kare ya monene ya nyei toke tobwakeli bango na liboso ya babiro ereka bako bakimi ata 2 jours nazokosa obike bakombata tobanda kosala baaction me tolembi depuis ka tozwi pouvoir tolembi nani tosali action makasi te tokozwa siko bajefrag ya minene tozwi mibale toke tobwakeli ngobila oyo bazobenga ngubila toke kobwakela ngubila na hotel de ville nyei po omona ke salite oyo ozotikela biso na nani totia yango mpe na biro na ngobila bakokende
yo olio profiter oza problème ya yumbi 900 morts olio oblongolela biso ta salité to bosana mais ozo continuer ma bêtise ozo kende Guantanamo yango SNEL tokokanga ba directeur nyonso régie des eaux tokokanga banani tozozanga mai bozoyebisa biso tolata bakashine tosokola maboko na nini mai eza te ese conseiller ya énergie aza te conseiller énergie mosala na yo si tala nde nasali yo conseiller énergie mosala sili tozokende misala sa kosokola mai ozotrouva mo normal mai eza te fleuve ekaukaka na ilanga mais awa bambula chaque jour fleuve eza ya kotonda sikoyo c'est dû à quoi sikoyo ovandi na bureau conseil de l'énergie tala mutu munene petelanga maboko nazo répéter lisusu idps viva peut-être okomona ke nga na bangaka conseil ya SNEL ya infrastructure ya énergie SNEL na courant ozosala mosala moko te fin du mois boye osoke na mire obimisi mbongo na yo ozolata bavese ya kitoko ozokata soin te le conseil de l'énergie tala mutu munene biloko nde bazo na ye moko aseki ozosunga mokonzi ya moko te koseka te ka cortège je suis le conseiller d'énergie ozosala nini mai eza te courant eza te bato okoma kosokola mai ya mbula soki nzambe te tolinga tosuka api na mai ya mbula merci Dieu tout puissant nous avons des alliés l'éternel Dieu tout puissant le peuple congolais bobeta maboko makasi po soki nzambe amoni te mai eza te abetisi mbula natiaka batone ebele mwasi na ngati ya mai na kati ya bandalungwa bozozongisa biso na 21e soki combien de siècle toboyi biloko wani boyoki ba expert à Kinshasa les 4 experts ya CPI basengi babandi déjà tribunal pénal international à Kinshasa TPI oyo papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayebisa biso na triomphal bientôt on va mettre le TPI yoko ba combattant asali erreur CPI CPI oyebi nde te TPI tribunal pénal international est-ce que tribunal wana eza mpona kokanga bacombattant mpona kokanga badiaspora mpona kokanga bamboro bakokanga tous les criminels qui ont pillé ce pays en commençant par Hippolyte Kanambe mwana Marceline oyo abomaki Shebeya oyo abomi Armand Tungulu oyo abomi Marie Lusambo oyo abomi mama Olengi Oshwe oyo abomi Muzele Laurent Désiré Kabila oyo abomi Katumbe Mwake oyo abomi Papa Wemba oyo abomi Désespère na Désespère bino conseil ya Nations Unies oza awa zela nalobela yo yo mpe ozozwa bor na yo UDPS viva le secrétaire général vice Tibornak oyo aye lo biso okutanaki na mokonzi aye aza awa oye koluka nini babomaki baexpert bino boza bacomplice mpo na nini nakoyebisa bino nazala bapreuve comment leila bozwaki bamindela bato bazokende zamba soki 150 km bopesi bango bamoto zamba monesco azala bahélicoptère te mais bon répondre monesco azala bahélicoptère te mais pourquoi kotina niveau ya kohumilie baexpert ya Nations Unies bozopesa bango bamoto na nzela wana sécurité nano ezalaki te ata soki babomaki bango te nzela wana toza na baéléphant toza na balion toza na boa soki boa akutaki bango alingaki alia bango te soki lion amonaki bango alingaki alia bango te tout d'abord
faute eza ya secrétaire ya Nations Unies place azo abandi kobanga eza yo po pesaki bango sécurité te awa boyoki basanction ya makasi ebakisami tango fort bientôt ozali Shadari Nemi Mulanya Movo Sakani Caleb Mutombo Caleb Mutombo Boshap Mabunda Lioko yo na kati ya bamibali mwana muke na kati ya bamibali matoi mangungi nalingaka yo mingi longwa napeseko longwa na biloko wana yake pafati tokolimbisa yo za mwana mwasi omoni papa oyo ya 40 soki ata tofingi ye na palais du peuple avandi na ye kaka ayebika na se asalima basomeli ye avandi na ye kaka na se asalima balimbisa ngai na kobebisa mosala pa nayokele na mawa tokolimbisa ye mpo ozovandaki mwana butosi tolimbisa ye balobi alo mais tolimbisi bitakui merci peuple andimi bitakuira place ozali ozwi chance yo za mbororo te bakuti na ndako Steve Mikai bakuluna l'école bacriminel l'école na hôtel au Koto bacriminel awa nous devons tirer attention avec le liboma maboma nini et puis bazwi à part maboma bazwi bana oyo bazotambola na biloko na mutu lobi général ayebisi ngai nakotanga kombo ya général te bagénéral baza ebele alobi bakontrole bana oyo bazotenga babiloko na mutu soko moni oyo ya mwindu makasi zolo mulai kanga ye bole boyebi bakongole te bakongole toyebi bango mais oyo babantu toyebi le bantu toza la morphologie mort mais les nilotiques ils ont les nez comme ça baza na mine comme ça soko omoni kaka moto yo oza mbororo yaka contrôle ye lisu likoyoli baza na mine lokola mpanga lokola zoro lobi na nga na motu te ok parquet ya 4e rurime te tozometre bino anga yaya popesanga force parquet tozometre bino anga okoyokana elok tala bajuge ya parquet baprocureur bozosala mabe boyoke l'état de droit arrive le problème parcellaire familial mutu baboteli 4 parcelles basi baremettre mibale mais la liquidatrice akimi liquidatrice akimi procureur yo tikali ozokanga garçon bazobenga lisanga okangi ye est-ce que ça malamu okokende makala yo moko état de droit ezokanga baavocat état de droit ezokanga bamagistrat vrai ou faux soki bakangi yo te tokozwa 5 millions de combattants na parquet ya 4 brie pour libérer combattant lisanga sans condition na mettre bino mise en garde lelo ti tokoma samedi soki abimi te topesi bino 48 heures soki lisanga toyoki ke bakangi ye kaka bokozwa 5 camion ya nyei na baveste minene ya baavocat baveste ezobimisa bampuku lumbe okozwa tiku mais baavocat oyo baza na obédience ya le peuple tokotika bino merci beaucoup awa tolobi fayulu na muzitu lobi bakendaki kokutana na secrétaire tibornage bazosenga dialogue bakutanaki na leila bazosenga dialogue bayebisi bango le temps est déjà révolu temps eza lisusu te ya dialogue le train en marche bato oyo nowe basimaka nowe abeleli bazofinga nowe momeli jamba matama minene
mais Noé alobi bakota bakoti tokangi masu siko bango bakomi koluka bafonga na masu bakota bakokota Dieu merci merci bobete la président Gilles IDP c'est FIFA IDP c'est FIFA Fachiba combattant et combattante bonjour combattant biso tokoyebisa toujours kaka songo après tokota na actualité na biso ayeba soki mbula ezobeta bazwa oyo tobengaka badisposition sécuritaire batya na nzela parce que oyo tobengi na kwa ya baramoto la police ezali wana oyo tobengi état major ezali sur place wana mais bazokata bamama basaki bapolisier bazotala changement de la police na bosa yango tozosenga ete changement de la police tomoni bapolisier bakomi kokopere na oyo tobengaka bakuluna wana bazoya na tongo bazomibenga ete bazali oyo tobengaka bato oyo babelaka na mituka babengaka bareceveur bachargeur mais soki ekomi mbula ebandi kobeta babandi kosala bamama kuluna na basaki ezokatama wana na kwa ya baramoto plupart aussi tozosenga intervention na ntango oyo tobengi la police oyo tobengaka roulage balingi mbote ya maka balingi mbote ya makasu bautu bacreye bambouteillage balukaka moyen bazwaka mwa bambongo na bango sur place idepes c'est viva kombata lobi na landi oyo tobengaka king wakumwanza na Moïse Katumbi Chapwe awa balobi ete bazokende place Kabila akendaki wapi yo na Kolwezi bazokomobilize population bakende barapele population Kabila azali na résidence balobi bazokitela Kabila kuna na Kolwezi bayebisa population parce que Kabila aza congolais te bapesi exemple aéroport oyo batonga oyo tobengi na Tanzanie na Rwanda eza ndenge moko te oyo ezali na Kolwezi mpe pourquoi Kabila na discours ne azotelema azoloba ete bayebisaki ngai bobandaki koluka ngai me ngai oyo na ye oyo tobengi kimwakumanza lobi nani abandaki koluka papa toyebisi bino na moma oyo politique ekomi ele parce que opposant oyo babandaki kokopere na Kabila yeba deja bakangaki ye mais nalandi me bato mosusu meme ya FCC balobi pourquoi mutu baye kokanga ye na balance orquette na baobi baye koentoure papa opposant na boyebi position ndenge ayelaki te papa kozala na bamilitaire na nsima me ntango ye okoya lokola mwasi obe okoya lokola bontaba yango omonaki FARDC mikolo bazali na méchant ya mboka FARDC na minute oyo tozoyebisa yo bantouraki bazwaki opposant na main yoka oyo tobengi président Zambien alobi boye batindela ye aye kosala boloko na Zambie eske bino bondimi yango opposant oyo tobengi ya nani ya Zambie azosala déclaration alobi ete ye ayaki mpona kocreye rébellion na Kabila te ayaki mpo ete aye kosenga Kabila mbongo mpo ete akende kosala campagne papa Kabila biso na yo awa atiki biso na nzala obi atiki biso na nzala te mbongo ayibi eske ezali ya Zambie ezali mbongo ya bako me ndenge nini Kabila akomi kosoutenir bamboka ya bapaya bokomprendre ete Kabila azali mboro bata nazoka te ifale bokomprendre ete Kabila azali mboro combattant nakoyebisa bino ete awa toyebisi yo tokomi na village ya Nsuka par rapport à nini déjà oyo tozobenga toute la communauté internationale misu na bango ezali braqué na kati ya République démocratique du Congo papa tolobaki ete ata oloki na monde gratuit soki oluki faci beto okozwa ye ata moke mais napesi mise en garde nanga netingi pululu après discours ya chef de l'état nalandi yo bapropos bandeko olobi eloko nini ezozanga faci po akanga bato wana ye azali garant de la nation nde bato bakendaki bamankaki ye mais pourquoi ataki akangi bango toyebisi yo yeba déjà faci apesi bino mise en garde alobi boye 2 ans ya pamba uti kolekisa 2 ans humiliation mais cette fois-ci oyo akomeka akozwa chikumushi ande combattant toyebisi bino faci azali na méchant parce que boyebisaki faci papa koyokela bango lisusu mawa te
mikolo le système afimbu ya keke combattant nazo kate combattant est-ce que combattant barwande bazali awa bambororo bazali awa combattant to bana bako le golo ganga ba Fachibe combattant mikolo yo fachi tozo benga ye fimbu ya keke papa fachi azo beta azo kipete temwe mwamba lobi azo ki matumbo li en désordre nenga baba combattant abi keba temwe mako tsama bako na pochite parce que azali ndoki munene papa so moni papa azo kola omoni suki na mutu ezo sila te koto ba chaka yombo il fallait que bete tata wana azali ndoki parce que boyeba na permanence ya IDPS tozali na mwana na ye ya mwasi mwana eti lelo biso tokaba mbongo tomona tamwe mwamba te 80 000 francs on appelle Simon na zone ça fait intérêt papa na ebisi yo oyo tobengaka union sacrée papa ebele bakomesana mujitu na fayulu bamoni ete batikali nsima lobi bake komona oyo tobenga Tibor Nagi Tibor Nagi bakende komona ye sous-secrétaire papa bake komona ye bazo plaide ete o Fachi ne azali wana bakabwani na Kabila te yoka degré ya bato balobi nde bazali na bakabwani na Kabila te bazali kaka union sacrée ezali oyo tobengaka bien privé pamba ya Tshisekedi ye moko Tibor Nagi atieli bango discours ya chef de l'état outi koloba chef oyoki mokonzi ya mboka outi koloba alobi ete auti kozwa humiliation ya 2 ans pamba bato ya FCC bazali kosala kinko bazali kofinga du jour au jour mais awa coalition entre FCC abuo mais yibino bakami boloba papa nazo ebisa yo fayulu azali na liboma tozo senga na fachi amema lokola memaki pe papa mwana nsemi bakende kotala ye mutu batika ye akufa papa na ebiso fayulu azali na problème na mutu bango na muzitu eloko komosala bango ekomi haine papa toyebisi bango bavanda na opposition bayeba moyena bakobamba pantalon bakonyokomo parce que sur le plan diplomatique sur le plan haut la sécurité même Fayulu a évité à remettre la porte tu vois mais à tout la Moïse Moïse a dit clairement na uti kolanda Moïse ka tout michapwe la déclaration uti ko sala lobi boye ye atikala ki ko sepelate na langage au facha loba kete a kofouiner na passé mais cette fois-ci azo senga Fachi, il fallait fouiner non pas parce que Batoyo, oh basalaki ba crime la carte de la République démocratique du Congo, baba termine au Sénat, baba termine à l'Assemblée nationale. Papa, Mikolo yo ba député ba lobi boye. Mikolo yo tozo tchana sembe tozo ya sima oyo tobengi ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Bolanda ki oyo tobengi député. Oyo atelemisaki monsieur ya Jean-Marc Kabunda. Bazobenga ye na kombo Jacques Mamba. Yepe a lobby boy na lungwe na PPRD na ye na union sacrée mais na uti ko na pe ba député na o to bengi ba membre ya PPRD o ya kananga bango tuna ba député nyonso ba lungwe na PPRD bango nyonso ba ye na union sacrée papa na ebisio union sacrée soko tikali o tunangu papa na ebisio na ndenge tozo kendelawa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi boyoki programme na EO déjà lancé. À lobby boye d'ici bientôt peuple congolais nyonso yende muto ko sécuriser pouvoir na ye. Pe gouvernement Kobima ezali gouvernement oyo tobengaka ya union nationale oyo tobengaka ya ba congolais nyonso. Pe oyo tobe gouvernement en place en place boye ba bien tozali wana to servir peuple tozali mingamba ya population oyo tobengi pouvoir na ngai ezali ya le peuple d'abord papa ezali formaté tozo mokonza mboka azali ko reconnaître nga na yo yango to ali na droit ya kopesa ye longonya mingi ya ko soutenir à 100% awa tozo lo babo e combattant awa ndenge tozo zonga o même bandako papa eloko moko totikali nango il fallait bato FCC toyebi bien balalité parce que oyo tobengi burkumese kiwa oyo tobengi tous les burkumese bazui ba batterie na bango batia en place papa burkumese oyo tobengi ya masina oyo tobengi kadima papa ba burkumese wana fallait bakanga bango parce que bazali bakulu na mine parce que awa CC bomonaki tango bakangaki Paul Badiakate là bakangaki plus pas aussi na 800 000 francs oh babanda ko kabola ba jeune parce que basimba ba machette plus pas aussi bakangena ba mo en dollar en espèce nyoso wana toyebi bakabal yango tozoyebisa yo combattant place yo zali
zala oyo tobengi agent aner ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi papa nauti kolanda Maweja Junes oyo tobengi na babilango asalisi na Katsai bakomi kosala oyo tobengi banzela wana parce mpona fiska biloko ezobima na zamba po peuple oyo tobengi peuple oyo ya Kasai oriental baluka moyen balia na ndenge ya kimia kombata toyebisi bino bozala calme biso nyonso na nsima muku antombolomo wa mai faci beton mpona lelo ngai na suki awa merci IDPS viva yaya tombolaka viva ya makasi puisque wana viva ya la muzika awa toza deja balongi faut makambo nyonso tu ezala à l'amiable boto bote manifestaka mpe esengo puisque bato balandaka biso basepela na esengo wana IDPS viva IDPS viva IDPS viva bonjour lisusu mais namoni slogan oyo totiaka yango mpo bao bayebi te bayekola boto bote tosalaka sikoyo na slogan na biso simple bino boyebi kaka soki totindiki yo sokisa kaka beton boto bote facibe oza na se fozala na esengo facibe mukotombolu be momai be bukishi be le grand esprit be atuka betela Tshilombo maboko papa lala oboye kobetele maboko mezela tala intelligence oyo nango oyo faci aza nango ndenge bakwesi biro ya assemblée ça fait quelle intelligence basolo babetele Tshilombo tobetele Tshilombo maboko makasi ye moko alobi bientôt biro ya assemblée ya sika ekozala en place tala message alobi zwango kaka na volet moko soki totie basénateur na badepute eza mpo na faci ayebisa bango boye bientôt nazoya na gouvernement ya inyosa ayaya gouvernement ya inyosa eza lisusu inyo sacré te ekomi inyo sikre inyosi puisque elengi wana bato nyonso tu baza koya elengi wana bato nyonso tu baza koya yango wana tochange yango ekomi inyo sukali faci be tala muku atombola alobi boya alobi baeffort nyonso tu tala Félix lere azoloba tala maloba azoloba ezouta nde na motema puisque lobi meme badepute ya FCC bao bazalaka bandoki babongolaka mitema basala nini ntambo mamba bolandi te epa mama faci be mama Denise soki sa slogan faci be Thierry Kasereka lobi epa mama Denise Nyakero est-ce que toyebisi yo Thierry Kasereka mama Denise asalaka politique faci be mama Denise aza moto ya ba ONG Denise Nyakero ceci cela abetaka politique me tokamwe lobi kotia tembe te tomoni tambo mwamba soko moni kosincline wana mbotala courbette oyo ezalaka te Thierry Kasereka se courbé mais oui puisque baétranger bazalaka donc surtout barwandais bazalaka na komikitisa moko yo kokocomprendre te ndenge mikitisa mais soki aye na eloko moko ya mabe donc rwandais akobomba secret ou soit donc akomiboma po abomba secret rwandais yango toyebisa mama Denise Nyakero bato boye koyamba bango na palais na biso te tolingi mama Denise en tout cas luka cabinet na yo ya makambo etali oyo tobengi ba ONG puisque tomoni tambo mambalo kotia tembe te photo ezali ngotala eloko wana bakombate basepeli nango te oui tambo mamba aza kamikaze soki asexplose na ndako oluka kote mosusu mobanda kokutana akoya kosexplose na ndako biso nde toperde tala baelongi na biso toza na kota kokende te tozobatela mutu na biso soki bino bozoyela basentiment na politike okende na baorige na bino faci be yaya tozobatela Félix pourquoi puisque c'est lui l'espoir de tout un peuple boye to boye te Thierry Kasereka alobaki dans 2 semaines nga na kokoma président Thierry Kasereka donc baélire ye président ya Sénat mais sa déclaration que non dans 2 semaines akokoma président siko mutu aboye okoyamba okolinga mwasi no ayamba ye
te papa est-ce que moto aboye kolinga mwasi no ayamba yo et puis papa mosusu alobi na ntango wana nde moto abeta bombe na avion ya nani parce que moto aboye un danger en tout cas mama na biso yamba moto wana na bureau ya ba ONG puisque toyoki akendaki koplede yoka akendaki mpo mobali na ye asingere na makambo oyo ntango mwamba azala toujours président ya sénat yango toyebisi bango tous les mororo liba mais bandaki déjà jani mapunda mororo liba ntango mwamba mpe déjà tokomi na 70 et 80 sur 108 plus kanambe 109 ye kutu asejaka te mais botia biso bamakele na botingi lisusu kabila koti na palais du peuple mais bokende boyebisa kanambe aya to siege na se kanambe aya na sénat tala Félix alongoli rwandais na scène politique média ezoloba yango te ezala média ya présidence ezala eloko puisque mais bango babanda oloba nini rwandais wana na kati ya gouvernement mais Félix alobi je suspends le ministère de la décentralisation pour l'attacher au ministère de l'intérieur mais média bazolobela eloko te basala bémission na fonction basala bémission na bafonction wana bato basalaka bémission isa lusake no etirika mbundu mais lusakwa nous pena donc sujet de yango wana bacheri wana donc sujet pena yango wana ya donc nde nini balongoli décentralisation batache yango constitution wana soki ke il faut violer yango peuple congolais asepela asala nini olie ya kobomba kobatela baloi aux intérêts ya baindividu moko boye boye to boye te donc tolobi na muku antombolo soki ke institution no fonya tango biso peuple tosepela il faut nya tango nde toujours na kati ya actualité politique Jean-Pierre Lacroix visite officielle na kati ya République démocratique du Congo aza chargé ya baopération na mopanzi ya bamambo etali union ONU alors Jean-Pierre Lacroix lobi asali visite akutanaki na oyo tobe chargé de paix puisque Félix aza déjà prena yebisaka bino qui veut la paix prépare la yango wana sikoyo omoni lobi Jean-Pierre Lacroix akutanaki na Martin Madidi na ndeko na ye Muzito Misuma Vondo puisque bato wana baye na politique na motema mabe na politique koyinaka moninga te yango wana olandaki oyo tobengi Moïse Katumbi ezalaki na 5h ya dimanche alobi la bazotuna me bino bosalaki Félix asala bino trahison na Genève alobi non il n'y a jamais eu la trahison na Genève eloko Félix asalaki ezalaki mpona intérêt de peuple congolais nde sikoyo lobi okocomprendre ke Jean-Pierre Lacroix lisolo ebetami na oyo tobengi Martin Madidi na Muzito eza nini bango bazolobake non olie avant tosala baréforme ya bainstitution il faut toleka na baélection ou soit tosala dialogue sikoyo il faut bocomprendre Martin Fayulu na ndeko na ye eloko ezosala bango eza nini babanda kokanisa ete Félix azozwa mikano epa Kabila mais du fait que bamoni Félix alobi coalition wana na zela na momoko Félix alobi oyo esalinga bien oyo esalinga pena bien malgré les efforts que j'ai déployés les sacrifices et les humiliations que j'ai tolérées cela n'a pas suffi à faire fonctionner cette coalition FCCK cash alobi ba effort nyonso tu nasali ba sacrifice nyonso et puis na ndimi pe ba humiliation fachi alobi awa Kabila ke kosala gouvernement na parallèle kuna na Kingakati lelo kenda Kingakati olandi te kuna na Kolosi Chikata jusqu'au dents Moura jusqu'au dents Bangolais jusqu'au dents Américain o ba parachuté basa déjà na frontière tout parce que Kabila kangisi docteur ya Zambien docteur moko le jour wana ezalaki ça donc docteur wana cela veut dire accueilli Mumba comment est Mumba accueilli na frontière pour kati sakolosi bakutana na Kabila service ya DGM na ebisaka bino ambassadeur amera atambola na DGM tout atika ba élément na DGM mais comprendre que un grand opposant ya Zambie arrêté en République démocratique du Congo puisqu'il fallait qu'il y ait une complicité dans les politiques.
Alors il faut comprendre que non, docteur Moubaza aux arrêts. Et puis bah parce que cette information d'Aza déjà na Kinshasa pour ça auditionner. Toi bandeni yangona tika fatia ça la politique. Yangona lobi tika Kabila kende toye ba maele na ye. Kabila yona ke kolosi mais retomber yangona ba kangi grand opposant. Toujours dans la actualité politique en tout cas Fati Elengi. Babanda robo ya Chilombo mais soko fandi siko bien. Bato babandi ko boya Fati Beton, babandi ko betela tout d'abord maboko. Alors il faut comprendre que dans la actualité politique, Wane Zabei, Kanambe vient de prendre les anciens rebelles rwandais pour récupérer le pouvoir. Alors Bobo Sanana Binote, Kanamba Loba Kiboé. Je ne dirai pas au revoir, mais à bientôt. Pourquoi ton monde est plan? Il y a un lobby déjà lobby. Une formation de guerre. Message à l'objet, ça montre Mobimba, France, États-Unis, Yoki déjà que non, en RDC il y aura école de Afrique, Mobimba, Libye, Maroc, Sénégal, que non, en RDC il y aura l'école de guerre. Il y a un Sabino Fachi très fâché. À l'église sous des Bassimba congolais. Donc il y a Rwanda sur le Simbi congolais, donc on a surtout Congolais na Rwanda. Mais école de guerre, ça. Bakobanda siko ko sera bana so ba 6e bakoyi bakei na école de formation école de guerre au 6e au côté kuna puisque basola qui déjà là je dois kankonde basolo na ba parents toujours na carte actualité politique il faut que wana sa coulisse Edi Kapen pourra être gracié à cette fin de l'année par le chef de l'État. Merci président Gilles. Betana maboko makasi. Edi Kapen Asa Sikoyo Muto Asa le témoin gênant. Il y a l'Iwa, il y a Musée Laurent Désiré Kabila. Alors pourquoi pour le moment va bâti là? Et puis nous quand on a lobby Naza pour soutenir création d'un tribunal pénal en République démocratique du Congo. À Bolanda qui 4 agents à ces pays, Bayakia, mais suite na bango ezali, balobi déjà il faut préparation à bas procès ban. 4 agents à ces pays. Balobi déjà il faut préparation à ce procès ban. Alors vous devez comprendre que non FCC batunyo surtout basalaki ba crime moyen batika bango ezate. Yangona mukwatomo la tika kinan bango bakende babatama na Sénat. Alors il faut comprendre bakene assemblée bakene koto. Parce que yangona yokaki docteur Denis Mukwege le rencontre chef de l'État. Là pas tout na pas ba journaliste mais le docteur Denis Mukwege initiative initié pour bakanga bato basali ba crime. Talande bakene ko batama na Sénat bakene ko batama na parlement. Est-ce que bakokanga bango yoka docteur Mukwege alobi les crimes contre l'humanité est jamais impuni. Donc cela veut dire que surtout les crimes en RDC, toujours dans la actualité politique. Il faut voir que non, dans la démocratie, c'est le peuple qui gagne. Le général Bob Ngoï, lobby. Puisque côté Est, il faut déjà les soldats à la mobiliser. Le général Bob, le commandant, il y a 3e région militaire, à Bengi Sud Kivu, à Salaki Parade, à Bengi tous les gars, à Bengi tous les soldats, à Ebisi Bango. Soldats, il faut éviter aux à la politiser. Et puis il faut éviter autobengi un tribal. Il faut éviter le tribalisme dans la armée. Ceux qui ont yoki biloko armée, et ça hors balo armée, du soto kokanga puisque va comprendre déjà quand on a ça message. A benga tous les généraux. Il y a Congo Mobimba. Après ça bango lobby, tala serment au bino bo preta. Liboso ya drapeau ya mboka. Boloba boko servir car peuple. Mais botika politique et pas ba politicien. Oyo nyo soto ko na carte que non talande ko nanga yelinga bobo ceci c'est là kaka maloba kisa tu alobaki de se répéter kuna. Toujours na carte actualité politique puis ça les amours belé bo excuser ngai. Na to Sabino Thierry Kasereka lobby. Akenda ko kutana na mama Denise alors tozo sepela na ngote puisque Thierry Kasereka basa bateau balingi papa Betonté. Alors les bateaux du FCC se vident chaque jour. Léon Kengo Wandondo adhère à l'union sacrée. Kengo Wandondo lobby en tout cas to sala mabe makasi. Ndeto moni que non Félix aza na souci ya mboka. Na zui parti na nga ya républicain. Puis aza parti na ye. A lobby bino surtout bokeni. Bo s'adhérer na sima union sacrée. Oya kobo union sacrée aza monguna. Oya kobo union sacrée aza monguna na bo moni Kengo Wandondo lobby. A lobby parti na nga mobimba bokeni. Bo adhérer na union sacrée.
ya wana ba kilobi il faut comprendre ba tout surtout ba comme bim officiellement ba tsinga ba tous bani ba ngonyo surtout ba comme ko sala yango officiellement. Alors pendant que kochité les partis de Mbusa Nyamwisi samedi ba so sala marche pour na ko soutenir Mukontombolo na Union Sacrée Antipas Mbusa Nyamwisi boye bakeno facha sia suitonga na ye mkolo na muka suitonga Mbusa Nyamwisi pour Félix Moïse Katumbi pour Félix Otobengi Jean-Pierre Mbemba pour Félix Matumulu pour Félix Yekuto ayeto moina kosta alobi na zo $50,000 par mois ekoki pona na oya kunati afani ne kuna omoni ayata na kosta abite Mukontombolo pas ça salanga c'est du jamais vu parce que bato basa na kento yango moni bazo tambola bazo ke nebo na kento na mutema mabe. Donc il faut yulu nande kona basa na mutema mabe parce que na politique oya na mutema mabe te ya wana moni Félix ce qui que faut yulu akozwa muto ako bénéficier ou soit azu otobengi privilège faut yulu fallait azwa parce que muto aliboso o Félix atandaki loboko c'est faut yulu bobo sanate afinga ya lobi loboko wana sa salité mais voyez mutema mabe na bango. Alors c'est pour vous dire que non Mbusa Nyamwisi alobi nazo soutenir Félix to bimana balabala samedi to soutenir ye pour la Union Sacrée sali eza pour na biso. Alors bobo sanate biso toza léopard Moïse Katou nani oto bengi Martin Fayon nande konaye ba ele biso système social la muka. Alors soso betela kimbula et pour là qui donc Union Sacrée toujours Fatibe toujours na carte actualité politique madame la oto bengi Tumazenza à Kosala Gagnon tous les ambassadeurs accrédités à la République démocratique du Congo pour la présidence de l'Union africaine ya Mokonzamboka betela chilombo maboko makasi. Il faut que solana ambassadeur nyonso avant Facha Bandabulo ya Union africaine bi nyonso tout Bolandi alobi na salaki eli vice-président pour la 2020 la 2021 na kokoma président. Donc président à président Maroc, à président Tunisie, à président Sénégal, à président Ghana, à président Botswana, à président Sierra Leone, à président de Madagascar. Donc à président 54 États. 54 États. Il y a un yo qui est président Sango Nyonso. Félix Antoine Tshisekedi est président Sango Nyonso. Tala batinique. OK. On a quelque chose. La lutte contre les fraudes, on a Gilles Alengeta, mon conseiller IGF. Papa, en tout cas, nous avons félicité pour ça. Gilles Alengeta a lobby par rapport à un message à mon conseiller, la lutte contre la fraude et la lutte contre la corruption sera intensifiée pour soutenir les chefs de l'État. Président l'IGF, bon, Gilles Alengeta soy tozana ba papa na tamisatu na mbokoyo. Donc libenga l'État, moyo simbezate. Tu omoni ba fantine na babukanga lonzo na ba auto bengi ba inspecteur puisque na enseignement. Asa moko. Ake bukanga lonzo mabe, akende côté ba konga mabe, akende côté ba DG mabe, akende na Daipen mabe. Asa moko. Parce que tozo senga ke bato boye bazala ya mitema puisque asia loba. Ba corrompaye na mbongo ebele ba 200,000 ebele et pas ba cas de FCC puisque ba yebi ke ba kanga ba nde ba kei puisque na yebi sabino Félix alobi boy ko verifie nga mbongo ekotaka na Congo azana sécurité kuto yo kolobate katedi ya shika tamu ba corrompaye na mbongo azoboy cortège roi chef de l'État azolo ba corrompaye na mbongo puisque Félix a yebsaye vefelenga mbongo nyo soto ekotaka esaka musala nini ope bimaka esaka musani parce que mingi leto lebisaka bino ba régie financière nyo soto ezala maboko FCC bato ande babanda okende corrompre ye pe atali alobi na koso mbongo te ngai fona sala musala selon le peuple da wana Gilles Alengeta to betel Gilles Alengeta maboko makasi na suka ya lisanga bondoki bango bazo battre bango na Shadari bazo linga babo Union Sacrée. Toyebisi bango biliaki bino biko. Alobi boye l'Union Sacrée est une majorité de chantage acheté pour accompagner la dictature. Le Félix a été dictateur. Félix a commis dictateur. Il y a un toyebisa kabino dans la démocratie. Bino mi banane consisté. Dictature comme la démocratie ou soit démocratie comme la dictature. Parce que Félix a une démocratie et Meli dictature na bango. Parce que comment bien la démocratie dictature. Merci beaucoup. Eshima
votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, et Shima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration. La ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Et Shima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassanda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.